Bambuta oye. Voilà. Bakomba tata mwana pe tata molimo santo. Likambo nyonso ezala na ebandeli. Eza pe na suka nango. Tolobaki likambo ya séminaire. Séminaire esili. Moi tosimba bino ntango molai ezali te. Po mituka eza ya biso te. Wana mokolo wana wa chauffeur bakomi pressé. Tomoni ete tokoya kobakisa susu mbongo likolo mbongo kutu eza nango te. Yango tolobi tosilisa likambo. Comme ça, oyo bakende lelo bakende, lobi mpe bakende. Biso nyonso tozali awa. Toyaki mpona kobikisa milimo na biso. Bongo ne bongo te. Zwa likambo epai ya moto kasi epai ya Nzambe te. Likambo wana tobosana yango te. Oyo te, toyaki po tobongisa makambo. Oyo bazali kopesa biso yango epesaka point na miso ya tata Nzambe. To néglige te. Na kala baza koloba na biso na église kimbangisi bato mayele bazali te. Mais lelo oyo mokili mpe bayeba te mayele mpe ezali. Bongo bie bongo te. Na yango mosala ezali mosala. Pe mosala bato baza kotala yo. Est-ce que lingomba eza kotambola bio eza kotambola te. Na kati ya lingomba pe bato libanda. Mingi balobaka ete lingomba tozotiela motema yango wana. Balobaka pe balobaka te. Ezali te séminaire ya pamba makambo nini kobimba kuna. Pe soki ebongi te biso moko tonéglige. Nenga nalingi ebonga. Bongo balobi likambo ya majoute. Eza yango likambo ya moke $80. Lelo soki tosengi na bandimi bakopesa yo bakopesa te. Likambo wana ntango tozalaki na papa mfumu wa mbanza ezalaki makasi. Ntango wana lokola ye moto azalaki kotambwisa yango toza kotalela nde ye. Aza koloba na biso tata na ngai na bandeko na ngai bakoki kolala na molili te. Malamu nga nalala na molili kasi tata pe na bandeko na ngai. Oyoki boto néglige likambo wana. Oye soki atiki biloko bia na yo mbeni loba baliaka yango? Baliaka yango te. Likambo ya majoute mpona buto makambo mingi esalamaka ya mabe. Bato bazobanga lisusu ke oyo ezali nkamba. Bazobanga lisusu te. Ndakisa oyo papa secrétaire aza kolobela na ndako ya Nzambe ntango nyonso ke mwana moko akendaki esika batokaka mai kote ya bamama na mai ya nkamba. Petit besoin pose esalaki ye. Je m'excuse. Akoti zamba ayosa petit besoin e motu moko ayeke kobimela ye kuna. Moto wana alobi makambo nini wana azosala. Nayebi teke oyo nyonso ezali nkamba oyo bapekisaka nde esika nyonso ezali bato bakotaka te. Mwana bandi kolela tata wana alobi kende mata kuna na kamba okende kosenga polisi epai ya papa Simon. Soki osengi bolibisi te ntango okozonga na mboka na yo okende kokufa okozala lisusu te. Mwana ntango aye nakolela aza kolenga tala makambo nakutani nango ya dori
biso na miso tozomona eloko te. Awa papa Fumambanza nzete ya pamba avokata yango permission. Soki osengi permission te oyokata nzete ezali te. Ezalaki na bato mingi bazalaki kotia tembe me bazalaki kokuta na makambo mpona nini oyo tozali awa na mboka oyo na bawei nao baza bomoi bazali bavandi baza koyoka baza kotala place oyo okota bato baza wana kolonoki papa yo kopesa ndoto kaka wana na se oyo tobengaka jardin kamfuma bato bakoti kuna kokata banzete soki mpona misala papa ye koloba banzete na ye elingi osila wana eza jardin na ye. Alors tobandi kolobela yango na église papa batante bapapa secrétaire te sikoyo tomoni ke changement ezali. Alors soki monde ezali te moto akosala oyo nyonso alingi. Biso tolingi comme ça ville sainte partout lumière ezala po soki lumière ezali moto akobanga kosala mabe bongo mpe bongo te ekota mpe ntina bandako ntango mosusu koyamba mokonzi bie moto okoki na petrole te nini te. Alors mwinda ekozala malamu po tolalaka molili te nyonso na ndako fo mwinda ezala likambo ye ayebi ke likambo mabe ekoti na ndako mwinda akolakisa ntina ya $80 tosengaki yango wana esi balobeli yango ezala Angola Brazzaville Europe bipai nyonso tozali totindaka majote niongo ekomi mingi po kola papa apesaki biso mobeko biso tozwaka kaka mbongo ezala te bato ya motema malamu bazali bapesaka biso me sikoyo fo topesaka mbongo sikoyo tokomi na niongo mingi alors maintenant biso tokomi bloke séminaire elobi makambo mingi séminaire alakisi ndenge ya kosala misala sikawa tokopesa bino mikanda me ndenge bango balobi toza ebele tokopesa bakonzi comme elembo bino ekolanda nsima bokozwa yango nsima oyoki wada mpe mosala wana eza monene yango tolobi ke tobongisa epai toza kokende eglize oyo eyebani na mokili mobimba esika bato mpe bakomi na mposa ya koluka biso esika nyonso yo ozali me biso batambolisi esika ifo tobongisa likambo omoni kuna bien esika ozali kokoso kobenga lisusu nkamba te tala kaka na mokanda nde ya kodirige yo kamba te kobenga wana tolingi edimine problème eyeli yo ozoye bango bien te talaka na mokanda stati déjà toza nango oyo nde koklase biso na makambo nyonso po ete bamona mpe likambo yango ke vraiment etambola malamu paster akozala nango selo akozala nango longi akozala nango mondimi fo azala nango epe kuna na meme bato ya libanda bayeba lingomba etambolaka ndenge nini polo te po badiskussion pamba ye esila ntango bakomona ke makambo babongisi na kambo mpe biso nyonso tozwi yango bato bakosepela lingomba oyo etambolaka bien mabe mpe malamu ntango mosusu okomona ke diskussion ezoti nango na libanda kuna bapotani ekomi na tata longi apotani nango ekomi na selo apotani ekomata epai ya nani ya paster paster ayebi ke biso nyonso toza na mikanda estce bakodiskute lisusu bakodiskute lisusu
Insala nyoma etamula malamu boyoki yango kuna na ndako ntango bozalaki na oyo bakotanga na mitanda ebe ntango wana boyebi ke mosala ekosalama soki mosala etamboli malamu nayebi te po tomoni ke tozali kokende 2007 démarrage ntango tokokoma na 2021 wana deja makambo si emonani eyebani moto akosala su tembe akozala te na lingomba wana ya solo basalelaka na nzambe oyoki bonzoto tolongola ntina nga nalobi ke toyaka mpona kobikisa milemo tosoki obebisi nzambe akoyamba yo akoyamba yo obebisaki mosala na ngai kende nanu kuna mosuki obebisi akoyamba yo tika eza nango likambo ya lingomba nabebisa na ngai awa tobebisaka me kuna tokendaka yango fumalongo alobaki ngai nake kozala bino na porte yango ezali wapi ntango tokufa tokenda wapi porte ezali awa sala na yo oza libre me zolo soki otali likolo makolo eza kolingana lisusu te nzoto ezolingana te okende wapi ye awa bakoloba kuna ezalaki yo awa nani nani pe alobaki ye mondele te moto aza na porte moto mwindo aza wana kala yo moto mwindo nga moto mwindo ye moto mwindo ntango wana jugement eye tobebisa lingomba te tobongisa lingomba yango kaka tozalaki nango tosa symbole mpona likanda oyo babongisi mpona etwa congo toyamba yango tosilisi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo sango amen toyoki ndenge papa mokonzi ya bule asili koinsiste mpona makambo etali mazuti mana mpe molimo sango kani mpona yebake ekoteli biso apartir awa bobanda kobenga lelo kaka bobanda kobengana depuis okomi na kinshasa ozwi yango otindi mpo sembene tofuta niongo toza nango oyoki niongo eza ebele ya majute tozosala nsinsani mais likambo majute eyaka chaque jour yango na tosengi tosala likambo wana bobanda kobengana oyoki papa nkunga voilà yo obanda koyemba lelo comme ça komona yo papa nkunga yaka o liboso ya papa Jean Ekema ya Congo yaka pembeni ya papa Mukalai pe papa Mbala Manuel yaka o liboso ya papa Nzambe wa biso na bomoto emotion yeli ngai makasi na likambo oyo oti kosalela biso bakoko balobi mpo oloba likambo otali na ano eske likambo oyo esi esalami na mokili oyo to soki oyo olobi tokoki kolobakisa lisusu te ndeko na biso mosali na kosakana libola oyo biso tozwi chance oyo biso tozwi likambo monene oyo baninga na biso balobili na biso na Deutéronome ke nzambe alobaki likambo asalaki national na le 19 août témoin azali papa nzenga ye wana tokei na bamisala na baprovince nazalaki na 4 provinces à visiter papa nzinga azalaki na Équateur na Kisangani moninga na biso temona Kinshasa na bakongo
na pauvre Chama, si je ne m'abuse plus, assez apenda, il a zalaki na bandondo na Kasai. Tango to pays, tozungi, qui inspecteur na biso, ce que tozungi, il fallait tokotanaka na papa. Mosala biso, ezalaka opondaka biso na ntango liboso wana. Ntango liboso wana ya kotambola moto nyonso atambolabi te. Yola nzoto mingi, mosusu na boloko, mosusu ya kotambola mpo ya kotia biso bitikanda, otikeli osoma drapo ya kolisi litu. Mais yango wana papa, eza na kati ya biso mpasi. Soko mosala ezala kobwati mwa moke, ekosala biso mwa mpasi na kati ya mokima. Ndikola biso kontu ya mibali. Loko mo kusista, oyo mtoka. Loko mo kusista. Kasi biso na ngwena biso na mayela biso mo biso ko kusista ya ngute ko ko menkana. Yo ya le busu. Ekole mwa ko na nyama, biso na simwa. Toka mwa kala nyama to shi biso ko kompolia. Merci mingi kaka. Iko na lobi na pobe ya tata mo na pe mo di musa. Amen. Ba collègue na ngai oyo balobi na kanisa ko. Eloko moka nalingi kosenga mpona makambo etali masuti biso tozali mosika Angola wana kolonga na Angola koyaka sanza mobimba awa par exemple botika ezali pasi kasi eloko ngai naza kosenga epai ya papa soki agence ezalaki mbongo ekoya très vitesse toti yango na agence eye kokita nokinoki Paja ekema papa mbala toyoki vraiment eza kobanga pamba te likambo ya tata nzambe ele bonzoto tobangaka mingi te me ya nzambe tobangelaka mingi bongo te yango wana toyoki nyonso topesi kaka na maboko na bango ye nzambe aleka liboso biso tozali bato ye moko atambolisa biso po ye moko soki atambwisi biso tokolonga yango kaka tolobi mpona papa mbala mbongo ezali kosengama $80 na fin du mois mais oyo lokola toza na niongo soki okomi kaka province soki atindi tangisi yango nyonso agence ezali botindi ekokoma bongo ye bongo te pamba te du 1er au 30 kuleza ebele te yo nyonso banda kosangisi na fin du mois otindi alors oyo ezali ke ya mbangu nobile kote na retard kasi pourvu baoyo Kinshasa surtout Kinshasa ye Kinshasa ye non burupenga deja bwelekisa bango na baparoise te awa ekwei eza teke bamosusu bapesi bamosusu bazopesa te wana ebongisaka makambo te wana ndenge ekosila te bongo te yango kaka tozalaki nango bazavile ye moko ayebi ndenge ya kosala ifukaka kota kona yani kaka merci yemane mwanda velela tata nzambe komunisaka mwanda tukutondele kali nkenda zemendembo eno visikila muna betcoms kwa ntango maonso matulomba ngalo salutu lwetu tutambula ngalo salutu ya mpasi wana kwa bala babantu bamwina kompasi idede dundu erudi dundu visikili tuyalu twanzaya vimba situwasikila ina tukalomba ko kunumuna mamwanda velela matuvwata kasituwasala salutu yenu muna ikamsukulu twalombe samu salutu salamane yembe kenge se sungula onza dikele pli bugoto kenge kangu kanga mwenye mtoto na kanga mwenye kuna zulu makutili ya mtoto na kutili kuna zulu bote salutu tu ikuiziri kutusalutu kuseminaire kwa diata sabati la kumbutu zambote dikuli dia sikila mwankumbaso ya mwane mwanda zulu amen
banga bokolo. La première